magazine Kashiba et Betty nyoso ebili na mpoasa. Na motema pona koyeba ke bozalaka ebele partout dans le monde pona kolanda magazine d'actualité composa obo pona pe bovota na banda kuna bino. Merci pona confiance pe fidélité poso ela mobiseka bozwami commandant tracteur ya quartier Kabila na commune Kimbontike atie maboko na lisanga ba kuluna obaki ko bebisa poste ya la police tiré kelekele azalaki wana pona ba image arbitrage yango beta mi chiffre ko beta mi nyose bina na mposa le commandant acteur na kati ya commune ya Kimanteke azali toujours kokoba na ko sala musala kitoko ya ko traquer ba civique donc ba kuluna oyo ba azali ko indisposé pe ko se met trouble public na kati ya commune ya Kimanteke toujours actif le commandant acteur afanda ki na ye ba bengi na lombango nyoso na téléphone pona ko yebisa ye ke sokyo kiti ya mbangu te okokuta susiati ya biela ba pie yango soit batie yango moto nemba la moko commandant tracteur ou mela raté aweli simbangu na ba moto na ba element na ye akiti wana sur place bota la ndenge a lokoti lokoti ba incivique wana oyo baluka ki batumba to pe ba bébé sa souciate ya biela obande ko so na tie bango maboko na lala ki na musala yango mona ki na loba ki na zali tracteur okolela mama mama pe akoya na eti na sitong mokonzi na ngai komanda siati na ngai major Vizal Lufipa Mukoko abengi ngai na ba 6 heures ayebisi ngai abike te susiati ya biela bazobuka yango ne kende wana rapide nde yango omonai ngai na longwaki awa na kei rapide nazwi ba policien nazwi ba moto na komiti kuna wi nakutana na action nde kokutana na action nde yango omoni na rekipere bana oyo besivike oyo nde na rekipere bango yango omoni mpe na longoli bango kuna na ye na bango ti esika ngai nazali awa bon likambo etali ya kuluna bido osala musala na biso me bakonzi na biso mpe baosala musala bazokende mpesi bazokende tozoyeba te msusu omona swa disa mpe moto akoki okoma kuna kanyama kasese me aseretuve azongi awa azongi na bafaso nini biso tookanga tootinda mpo bakonzi na biso me mpa komanda ville na biso tozotinda bazokende mpenza bazokende biso moo naza pembeni ya prince nazomona vraiment na baimage bazokende na bango mbe a partir ya kuna nde soki bazozongela toyebi te ndenge bazozongela baoyo batikali bayebaka ke ngai komi naza na mai ya tianga wa na Kimbatieke twa na intervention en tout cas oyo nyonso mama ayebi ke mwana naza kuluna abomba ye soki memi komanda distrit na biso na komanda siati abengi major Vizal Fupa Mukoko soki abengi ngai nakotelema na okende mpo eza musala na ngai na linga nakotelema na okende soki nakangi mwana na yo koya intervention te ngapene nga intervention te mpa na nga ezala kesa swa oye na mutu na yo nakoyoka ye te nakozwa bango nakotransfere bango na erashi na ngai na siati apres aparti ya siati akomema bango na distrit aparti ya distrit bakomema bango kuna na echelo mpa na biso mpa général na biso aza musala kitoko non bakuna oyo balemisi biso batrakter azosala musala depa ya pascal awa ma ya kimia Beti wende liwa na biso tokufi vayo nyoko kufa soki biso na mama basaki oyo toto bango na moto na biso mali kuta boye fuga za boye na nantie bakende tolendi bango soki wana mwana mwana bakende ngana za professeur awa na uti na ku kotang sabani me na yebite biso ba professeur to sa le fort po ete bana oyo bazwa education ya bien me ba parents o bazo tine na biso bana est ce que bazo yeba ke eloko biso to sala esengeli na bango pe elongo to sala yango alo bana oyo biso na butu mwa ko tambule zate même surtout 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 soki mbule beti commandant merci vraiment nzambe abatela yo
Zama batio ma yele lusus koleka o yo sali. Ozo sali musala moko e sengeli to sala. Chutunga na leka kamingi awa. Soki erreur pana kuta na bango seke na ke. Bako tala teke o a professeur azana. Nzambe asunga bino sa musala. Musa sala za matasi. Potambola mbula butu. Jipe ati. Dans la poste à Jipe. Comme ça, c'est une intervention. Une intervention à ma colonne, Tibié, là. Ils ont été. Au coup, tu as mis sur Salemi. Vas-y, bah, innocent. Vas-y, bah, ben, qu'il fait. Vraiment, dans ce moment-là, commander la ville. Aïe, bah, qu'on quitte sous cette main, sang. Foulou, pas traité. Dans la poste à Jipe. Voilà l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Batu ya boye penza nde ba sengeli ko tia bango maboko pour que ceux qui bazali ebele na kati ya district ya Tiangu en tout cas phénomène kuluna et kozala susu ne sika na ngote. Mon commandant tracteur koba kaka na kosala ndenge mesala kosala po batu ya boye et sengeli toyo ka bango lisusu te awa na kati ya Tiangu. Nicolas a concédé Mituka bis trans académie et celui accident na commune à Lemba na unique ne bosse pas détail na caméra ya Eric Manzef. Alibitraje yangwe beta mijifu ya kamele be prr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 
bozali komona major Jérémy Ngolo atie bango maboko bango basala cric na policier moko bayebaka kokotela bato na bandako mais mokolo ya lelo 100e jour esukeli bango na maboko ya mboloko nyama ya mayele yango population batondisami na esengo ya makasi pe likambo ya kokamwa ezali ete bazali kaka bana ya secteur oyo bafandi na quartier Menkao boyoka ndenge komanda alobaki na micro na biso tozali na commissariat ya Menkao na cité ya Menkao marché likambo ezani na moni population ya Menkao ba tondisami na esengo makasi boye soko moni population ya Menkao ebengisi yo ba tipo oyo ozomona oyo baza ba voler a main armée mais c'est oyo ayaki rodage koto na secteur na biso auti na bumbu butu amoni kaka ke insécurité akoki kozonga te a sollicité place à Lali les quatre messieurs ozomona en complicité avec un policier armé na 0R bake ba toke place messieurs à Lalaki ba beti kutuna ba coup de balle ba botoli mbongo na moto c'est que yango en collaboration na capitaine na biso ya FARDC nde asali musala onyoso nde totie bato onyoso ozomona maboko yaya bazali bana ne e grandi a Menkao pe bavandaka kaka na are okokuta bango ti ba 1h 2h du matin bavandaka kaka na balabala pe awa mwana moko a Menkao bauti koboma ye toke komona ka skelete ya 3 semaines passe babomi mwana kaka ya bango a Menkao babotoli ye moto na zamba kuna na péage baza bana mabe okoki kotuna kutu témoignage ya bato nyonso a musala na bango ezaka kaka crime mais alelo bazwami bon chef nga vanda koto te na yakinde koya bato yako ya betaka ma photo mo na rodage awa ta koya to ye awa to yina mwasi na ngana masa na ngai ta to ye bo ye ta kutala nde ko mwa mbali apesi ngai place na lala pona mwana butu le gars 22 mwana so nga nda kwezala eti ai mwana ta mwana lo ka bato esati masa pe so place to lala ya kula to lala ki wana tukotwa la kata na to zaki na pechu ya mbali o atelemi wana tukutane boye ya fana zaki na masane wana ba nome na badiamba ba mwana basi ko melia si soke to ko tabiso akatu la to ko tsaba na ba biso hapo mate na koti na moto abatu na koti na ban to koti ngai mwasi na masa na ngai zo aba to kele biso masa oyo na iye na iye na police moko nde bayaki wana batoke porte iye alobi ki efongola porte ngai kolonda akolo maison tufongoli pe porte ta tufongoli porte ya mo menase ngai na mwasi na nga abotoli nga 6000 fois tanga abotoli nga 6000 fois azui contact ya moto adema moto abano ki nonze la cc solo bayaki wana azui bali ya beti nga na sama kolo ta beti nga bana sama kolo mwana landa bango ezate bayaki na na bango nyonso nde bakutani boye nde bango nyonso nde batandami abazalaki batandami abazalaki wana ndo moni babotola yanga moto ndo moni aola nda bango nana posa ya eloko ya bato eloko wana eza yanga te eza eloko ya bato apesa nga eloko ya bato nga na andika mna bango te mais eloko ya bato nde emonana nde basanga eloko wana na dimanshi na 0r dimanshi ka oyo ka po lelo to a mardi bakanga bango nyonso pe lobi bango oyo baza mais bawangana eloko ezali balasaka eloko ya bato mpe eza nga nazongana eloko ya bato bango koyoso balati kosola nde bango basolola po nga nalikamu na bango te nayebi mpa okangameli na likambo nini nakangami mpa seke namonaki bamasa na nga na soda moko na quartier na biso nga abimaki nautaki na nga nini sho moko ezalaki na bao na biso na mboka awa na prince kozonga nazongi ndako na bimeli asomba mwa shimboki namoni bafe na nga na soda bato batuni okesa pele komana natuni okia na esiba te nawapeli mwa bashimboki a nakota pale nauti sho baya mo bayeteka moto awa baza mibale na mwasi moko tomoni bango suspe totuni bango makambo faso baloba ya bien te yango atouti na ve tozwi basoda babezwa bango bakomisa bango na ansiat bayeba mpe aya kartier na biso vike namonaki soda napusanaki badengi bango babimi mpe libanda ta babimi libandana bande otu na bango outi api ande osala mpe défense te ya moto na ngai osange elo te mpo nayebi elo te nga mpe nayesi basala biango bino elo te o mokonzi bokeka kuna bokelala place abiaki na bolala awa bayakuti bangi bazasake ya mwa mwasi moko ezaki ya pembe bitembe ate bosimba bilo na bango te leta basala débat
mokonza la pesi ordre ba bimisa moto vu akocha bimisi moto nala bimisa moto vu akocha bimisi moto ta bimisi moto mokonza singa masatini ka moto ana pa to respecta ba konzi apusi moto ndam apusi moto ndam ona dali o ba ba ko moto ya tika ki osa defense lo na yi moi si pe paso la ki zaki o ba ngaba ngana yi mususa ya donda ke na yi na sodan wu tato pusa ni bande mo bu na se ah ma sa ni no bu yo pusa moto la bi abi no moko de ba ye ya tanga sa defense ka ki kamase lo na yi sodan na silika ki a charger kaka pa na katena ko na yi pa na kutana ba on passe ba zo sodan na ebite na kutana ya ba fina ba soda nana ba moteze ekeu la minute moteza attends wa beti coup de balle na la civile na yaki comme défense à quartier ba ba paya balala ki nde ba ba pesa nga information na maboko soda ta ba sa yelo ba moli sa sipe na kimi na nga na kina so bibilo na nga na songe pa biso na lali pa biso ya zaki na 6000 francs na contact commanda na zu ngo franchement azu ngo to misi moto libanda ye a otindi ka moto leke o chapelé a otindi ka moto wana nga na simbi mwa si na ye na loboko to accompagner to komi liboso to kutana papa moi ya quartier a ya mboka ay bisi biso ba bi ah problème nini air on abi ah papa ba on les ba air ni 23 to ke 0 air asi na papa nini bo air on abi ah papa ba to ba suspect nga za na ba ba leki ba benga ya on azu police pour to accompagner bango te ba so ba za banane tandis que ma be sa ma na mboka eza plusieurs fois so ma be to moi muta ma be to lobaka to za clair na na marché moté to na ke wana boy papa est singa bi boke na bango na siat to comme juste na clôture ya honorable impiana police ebi si le kaliboso wana ya tin ka moto na camarade na yo bayaki na nga na simi mwasi na liboko ya boy ko sa beti bal na se intimidation ko sa isi bango boko ta boy bango ba koti moto na kati nga termina mwasi ana to na moy ba ko moke na ba ko accompagner moto wana na police ba insister pour abete massage ngana boyaki ko kende sus po na tika baleki na kati na zwile baleki na ngana zong na ba na zwile baleki na ngato kenda na tonga na obima na tika mosi na ngana ka ko teka nde na yo mona ba soda ba kanyinga to ba kanyinga mo na na buka mibe ko ate na so na ba ngwate na ina set na ba dossier nini ba kangelinga ya boye to ko senga kaka esika ba ko tinda bande ko mibali oyo justice esengeli eye bana ko sala musala ya kitoko biso awa na kampwa sa magazine to sengi kaka audience public eba na kosalama awa na kati ya katemenkao po ba oyo batikali baye ba kobanga makasi po nenge ba kokondane bandeko oyo ba mona penza ekosala penza eloko audience publique et salama qui na commis na massina pe tribunal et kateli commandant David 5 ans de prison pour ce détail na caméra et Thierry Kelekele. Arbitrage en rebeta mi chiffre en rebeta mi prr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 
ko kamwa nayango tango bakomi liboso ya tribunal nde ministère public et singa ki te bakondane commandant David na 20 ans ya prison pona incitation militaire rébellion coup et blessure grave pour que yango eko kakozala exemple pour naba soi-disant policier mususu oyo bazali ko sala musala kitoko te pénal au rébellion il est condamné à 20 ans de solitude pénale pour l'incitation des militaires à commettre des actes contraires aux devoirs et à la discipline. Il est condamné à 1 an au coup de blessure. Ministère public à Sengi aux a condamné à 20 ans. On a incitation des militaires. 10 ans, on a rébellion. Une année, on a coup et blessure involontaire. Kasi ye moko le prévenu, commandant David, na kosamba na ye, a déclaré innocence na makambo oyo nyoso, pe a sengi na tribunal ete ba akite ye, a zonge la kaka kosala musala na ye. Na nyoso oyo lobani awa, na yo kiamo vima, avec beaucoup d'attention na bato na mazo. O mala kuluba ezabwe. La nuance en haut, le banc est là. Mais au ministère public, ils ont en charge de ma roue, qui est innocent de tout et pour tout. Au moins, la procédure dans la tribune, c'est que le tribunal a quitté ma roue, je suis en train de prenant la parole, le prévenu, dans son dernier mot, clame son innocence. Talatina! Pona kotia mokoloto, tope kope sa verdict final ya posé oyo, nde juge président, oya zalaki na dossier na maboko, a sili bongo ko kondane commandant David, na 5 ans ya prison mokoka, comme pénalité ya buzoba oya utaki ko sala, pour que aye ba ko subir na mabe oya zalaki. Le tribunal qui le déclare coupable à la majorité de voix de ce membre, le condamne de ses chefs à 5 ans. De servitude pénale principale pour rébellion, à 5 ans de servitude pénale principale pour incitation des militaires, faisant application de l'article 7 du code pénal militaire, le condamne à une seule peine, à savoir 5 ans de servitude pénale principale. Le condamne aux frais d'instance, payable dans un délai de 8 jours à défaut de paiement, subira 6 mois de contrainte par corps, la somme de 200 000 francs congolais. Dit non établi l'infraction de coups et blessures involontaires. Le déclare, confirme son arrestation et sa détention. Statuant sur l'action civile, la déclare recevable mais non fondée du fait que l'auteur de l'infraction n'est pas le prévenu et par conséquent en déboute cette partie civile de son action. Ainsi jugé et prononcé à l'audience publique de ce jour à laquelle on siège le major magistrat. Ah oui, boyende esengeli justice esalaka musala na yango ya boye tozali kopesa longonya mingi na auditora militaire pona ndenge basili kokata likambo oyo kitoko esengeli commandant David akende nanu kolia vungule pour que ete ya ye mbala sima asala musala ndenge esengeli bino pe baebotikali bofungola matoi pe bofungola misu bomona oyo ekomeli commandant David ete ya bino bozonga na kati ya déontologie ya musala na bino. Arbitrage yango ebeta mijifele yango ebeta mijifele nyonso bino na mposa. Sima ya arrêt ya cour d'appel oyo epesi raison na honorable président ya assemblée provinciale ya Kinshasa Levi Mbuta Sango Pamba doyen d'âge Amos Mbokoso atie na se a saluer petit naye pe a tombelié mosala ki toko pendant 5 ans pe a promettre ko travailler naye na kimia nyonso a pesier ba conseil a sala musala malamu ayo kabiyoka yokate bitumba nyonso na assemblée provinciale ya Kinshasa et sili musala e bandi veut dire ki salume banda na mwana musala ya bana Kinshasa honorable Levi Mbuta Sango Pamba mutu mokote a sala spéculation pamba te ba député nyonso ya Kinshasa bazana bomoko sima ya mokambi ya yambo ya assemblée provinciale ya Kinshasa pe biro mobimba musala e bandi na kimia ba élection ya gouverneur pe ba sénateur e salemi na kimia e yokani.
Tous ceux qui s'abattent en abysse sur le poteau et l'ingala mon colère, le la commune à Kimbonse qui pas y wapi, bakoulou n'a pas sali sabotage na Wendy à Mayengele. Moi, ça va détailler la caméra et Eric Manzef. À l'arbitrage, j'ai un peu de mis, j'ai fait un peu de mis. Non, c'est lui là, n'en pas ça. Nicolas, et où t'as qui collègue à Totali Sakibino, la commune à Kimbonse qui est précisément na Mikondo, na quartier Mayengele. Et Zalaki na groupe y a bakoulou na oyo, ba mena saki quartier na ya kosakadate ba tuba kima ki kate bakanga ki bisaka tout la mouzi ya zaza mais lokola la police nationale congolaise ba teki poste oyo po na ko sécuriser ba oyo batikala ki awa musala ezalaki kosalama kitoko tala lolenge bakulu na tango bayoki ke mokora bango akufaki bango nyoso tu oyo bakima ki bazonga ki na kate po na kolela muninga na bango na sima ya kofanda na matanga balobi ete il faut to la kisake presence na biso ezali na terrain bakei kosala sabotage ya makasi na wenze bapandi wenze nenge bozali komona kaka boye mais lokola komanda oyo bataki na esika oyo ayaki koluka bango bango yeyo azwi bango boyoka ndenge ye moko alobaki na population oyo batekaka na wenze oyo bazangaki maloba te mpo na koloba boye po tomeka kotalisa bandeko na biso makambo ezoleka na kisasa toza awa na susiati ya pai donc nazali komanda sebo ya susiati eza na petit moko akufi na matanga place touti na matanga na kombo na ye masuba masuba ana azali vrai kulu na pe moibi baninga na ye tellement ebembe bimi nanu te lobi na butu tolali te baye babandi kobuka bawenze ndenge filme wana babuki bawenze basukaka na kobuka bawenze te balongwe bake bakangi nzela j'espère que tokoma na hôpital omona mutu a moto bakati ye maboko mais le roi biso pe tolalaka te toza mpona mosala oyo bakonzi bapesi biso tosalaki mosala tokangi ba oyo esengeli tokanga okofilme mpe bango okomona bango nde tobengaki yo mpo oya ozwa image oyo message nazopesa na bamama oyo baza kotoyo bayeba ke poste oyo chaque temps soki mobulu ezali basalaka nini bayaka mpo batumba poste toyoki basango wana biso ava toya bakomanda oyo bazalaki ya liboso toyebi ke poste oyo bakulunaka bato batumbaka poste babukaka poste mais turo bakonzi batye miso ndenge batindinga awa c'est-à-dire na ye mpo nasa mosala na bapolisie oyo toza na bango yango biso toza na problème ya bango bakuluna te toza na likambo na bato wenze oyo eza ya leta leta tie wenze oyo précepteur aza na kati ya wenze tozofuta tika leta mpo leta tika leta nde yango ezosala makambo nyonso mais bana oyo bakomi koya kokata biso bamesa kobuka nyonso bokomi mal à l'aise so bokomi déjà parti à 18h moye boteka na wenze eza te ce que fallait bobanda mbango 17h 18h bakili azowela oke mais totekaka ati 20h moye toteka eza te le kaka leta yaki awa mwa mikolo nde papa avandaki awa tobandaki koteka ati 20h mais tala sikoo koto nde nanga mpe naza mosika mais babengi babi bakoti koto 1h baye kobuka bamesa basakade nyonso lokola bino bakonzi boza bosala mosala na bino bana bakangi bamama na bango nde baya kosomba batolo na mabaya bafuta wenze mpo li wenze eza ya biso te eza nde ya leta yango ezali nini mpe ezalaka nini fenomene oyo toyebi te soki ekosilaka mokolo nini ya bakuluna tokosenga kaka epai ya bakonzi mibeko oyo bozwi mpo na fenomene oyo ekende liboso bolemba te mpo fenomene oyo tozali na posa na yango ata moke te ekoki kozanga soki mokolo moko te video du jour ya mokolo ya lelo yaroki manzefa bongiseli biso nini tolanga Il faut avoir formaté un beaucoup. Bandeli Congo, monsieur Yassika. Yassika. Ça va faire mise à jour. Mise à jour, à Congo va. Basala, voilà. Réinitialiser. Voilà. Congo. C'est que le Congo va formater Congo. Faut pas changer. Fais battre. Tu te mets sur tes ouzons encore. Bah, changer. La mise sur tes ouzons. On te pola, on va battre. Naibi ke bosepeli mingi na video du jour mokolo ya lelo olenge mo pesepeli si Luki Gilo le grand cameraman réalisateur chroniqueur journaliste monene ya mboka oyo mpona nini te na dalizenga depuis Luanda merci mpona confiance mpe fidélité nga na bino tokutani mbala ya nsima nalabanga relation bango babi bango bapesi bango makilo bango bapesi yo mbongo
yo pesi bango makila bango pesi ombon makila yo pesa bango ya ndenge ni Felix Samut sur la pesi bango mutu bango ba pesi ngai mbongo bon ngai ndeko yake pana ngai aye natino yeli nini kena yoko lukambo mbongo mbongo zo luka ndenge nini kena pesa bo pesa ngai $50,000 na pesa bino mwana kasi na ngai na kombo ya kri ya Chris bo pesa ngai mbongo na sali pex angona kokaka kokanga secret angona na lobby seke na ndimi na ngaka na kufana ngai kaka.